Mbote bandeko toza na cuisine awa boye na mama Micheline nangi kolamba fumbwa na nga yango oyo natiaki yango déjà na sani na poni mais bon avant na bando sukola na kopona fumbwa nga na sukola yango même 2 ou 3 fois o eza fumbwa euti Congo euti pa na biso na mboka na nga donc eza penza lokwa ba fumbwa tozo somba te zo umela mingi na congélateur mais malgré ça na sukola ka vraiment fumbwa ata 5-6 fois hein, na sukola vraiment fumbwa na sukola yango mbala ebele pour vraiment ma ekoma ya bien pour surtout que zo umela mingi na ba congélateur. Donc voilà naza na mbisi na nga kokauka na kotia nyonso te parce eza ya kosangisa na mingusu na nzombo wana na kotia nzombo mingusu na kotia yango pembeni na kobomba mpona eloko mosusu. Alors naza na gros sel naza na tomate pelé hein, eza ba tomate ya mbuma mais batia na linzanza banika déjà na tomate concentré na kotia mukie naza na cube na ngai naza na ail hein, quelques nini ya ail naza na matungulu na nga naza na pâte d'arachide naza na huile tournesol nazali na ingrédient on a kotia naza na poireau déjà ya kokata naza na poivron rouge ya vert naza nango susu te ya rouge nde nazalaka nango ebele donc voilà poivron rouge naza nango mais soko naza nango na vert na jaune en tout cas na mélangeaka mukie naza pe na courgette nga natiaka en tout cas courgette na fumbwa nanga naza na céleri hein, quelques branches à céleri le quoi naza nango en branche donc voilà na kosukola fumbwa na ngai nakosukola fumbwa na ngai et puis après na mbisi na nga mbisi il faut kosukola ngo très bien na nika quand même na linyuka bien après na nde na kolambela na kolakisa bino tango na sisi kosukola ngo po video ezala mulai te. Alors pour na mungwa ndenge nazali koloba ngo en tout cas na sepelaka mingi kolambela sel de Guérande naza nango te sikoyo mais bon na kosomba ngo na recette mususu en tout cas na kolakisa bino pe na kopesa bino importance ya sel wana par rapport ya ba sel oyo mususu tozo salela cube vraiment eza biloko c'est vrai il faut to luka vraiment ko éviter mais bon voilà naza nango epesaka pe mwa goût mais déjà biloko nyonso totiaka pe esalaka solo moko kitoko penza hein epesaka nini moko vraiment kitoko. Donc voilà bandeko nanga na kosukola biloko nanga et puis tozongeli ensemble. Merci. Bandeko ndenge nayebisaki bino tozolamba fumbwa nanga na sukoli yango moins 6 fois parce que evandaki quand même na congélateur hein bande yaki en tout cas natiaka na congélateur. Bon nasepelaka mingi kotia déjà mai na moto notie mai na moto ezotoka donc fumbwa nanga esukwami vraiment kitoko natia yango na nzungu na ngai voilà natie fumbwa. Alors nakokotika yango etoki nango mokie mpona mona bandeko mosusu nasi namona recette ya bongo atokisi fumbwa asopi mai mais je pense que c'est pas conseillé soko osopi mai après kolia fumbwa yango olie nini na kati olesi eloko moko te. Donc natie fumbwa nanga na moto nazwi ensemble babiloko na nga oyo nyonso mpona lingi elemba mpenza bien donc ezali poivron nanga rouge hein, ya vert naza nango te nde nayebisaki bino naza na babenga ngo courgette natiaka ngo na pondu naza pe na poireau oh là là babiloko yango ntango bakombo bon nazwi hein, natia yango en tout cas natia yango nyonso etoka nango na pondu na nini na fumbwa na ngai natia yango nyonso en tout cas natia yango nyonso. Alors comme ça ekota solo bien awa naza na matungulu naza na céleri na kotia mais matungulu na kotia yango nanu sikoyo te na kotia yango nanu sikoyo te parce nalingaka te matungulu ebela makasi bon ekobela ya solo mais matungulu na kotia yango nanu sikoyo te natika yango nanu etoka nango na finika. Je pense que
tiens, on se peut éviter, mais bon, c'est pas grave. On se donc, nati yango boye, naruti kango ata pendant 5-10 minutes, hein, vraiment etoka nango. Après, nakoya, nakocha matungulu nango, au moins 10 minutes en tout cas. Après, nakoya kocha matungulu nanga na sinakataki, et puis nakocha moi tomate nanga mukie, nakolakisa bino mukie, ndenge nakobanda kocha yango. Et puis nandenge nakoya kocha mbisi, nandenge koma na suka. Fumbo ese le côté et ça là ba 1 heure 2 heures na moto sur ba 1 heure na moto lokola pondu to lokola parce pondu eza na cyanure, fumbo eza na cyanure te. Donc eza lokola pondu te lokola ngombe te ou bien mabuma ngombe o ewumela makasi mingi na moto. Donc voilà bandeko tozozonga ka sikoyo boye le temps natika 10 minutes au moins na tie moto na 5 ezotoka. Donc 10 minutes au moins et puis tokozongela lisusu mpona lakisa bino ba suite ya ba ingrédients na ngai pe suite ya cuisine na ngai tosali boye à tout. Ndeko ndenge nayebisaki bino fumba na ngai ezobela vraiment bien omoni eza na lakisa boye natie nano nguba te natie nano mwamba te mpasi apres ekangamaka. Alors sikoyo nazotia matungulu nayebisaki bino natiaki yango nano te natie matungulu nanga natie litungulu ya mobimba na ndambo mpasi fumbu eza kamai mwa mingi natie matungulu nakotika yango vraimen ebela mpenza. Alors lokola batomate na nga nakokalinga yango te lokola tomate ya pele yango oyo aza nango pele. Alors là nazokoka nde nalakisa yango bien pele. Alors nazwi lutu moko mibale eza balutu ya mike nazwi misato soki tomate eleki antuka eza fumbwa fopa. Nazwi pe tomate ya linzanza en tout cas mukie kaka natie. Voilà, le reste nazozongisa na frigo. Nazwi ai nanga natie bongo de toute façon ntango ekotoka mpe nakonika yango ntango nakonika nguba nakopanzapanza yango. Donc nakokata ou bien natie bongo c'est pas grave po après nakopanzapanza nguba. Donc du coup yango mpe ekopanzana nango problème eza te. Donc voilà natie 4. Voilà nafiniki na ngai yango lisusu etikala kotoka. Et puis après nde nakoya kosala finition ya suka. Donc nakotia nguba et puis après mwamba nguba nde tobenga yango. Après nakotia pe mbisi nanga. Après natiki yango ebeli mukie mafuta nakotia nanga sikoyo bien natia après c'est pas importe parce après ekobela nango pe bien. Mais pour l'instant natiki yango na ezobela boye nakotia mafuta. Après ntango nakotia nguba natie pe mafuta. Nguba déjà ezalaka na mafuta donc na fumbwa pe tosalaka attention mpo soki mafuta ezoleka toyebaka likambo ya santé. Bon à toutes. Nazokoka nde nabalusa nini kuna nazokoka te pourquoi. Donc voilà le côté vraiment bien ce qu'il fallait. Nazopanza en même temps aïe natiaki kilo nabatisi mai po namoni fumbwa na ngai nguba ebandi okangama en fait parce nguba natie nguba
pas que eleki te yango penze koki pour na fumbwa biso bozomona yango bien. Voilà, na bakisi mai quand même pour nguba ebela na yango. Voilà, et lokola na tie nguba na moni kezobela bien na banza bozomona ezotoka bien. Alors sikoyo nakotia mbisi na nga kokauka oyo nasi na bongisaki na sukoli bien nakotia mbisi na nga kokauka et puis nakocouvrir yango quelques minutes après nakoya kolongola parce que fumbwa wana vraiment na ndenge etoki natiki yango natikaki yango etoka bien. Donc nguba na ngai vraiment c'est bon. Nazotia mbisi kokauka. Et puis voilà, épices on a coca kotia na senatie siko nazo chambisa okauka et puis na fini kango ebela. Donc voilà, nazo zwa mbisi nanga okauka. Bisa okauka vraiment na sukola ki yango bien bisa nga okauka na sukoli yango penza mbali belé bisa okauka faut komika yango bien po biso moto monaka au mona après ezo sala ba nini o esali neti mwa ba nyama au mona ba nyama wana soko changer kaka mai au mona tam so ebimiti vraiment mai ko koma vraiment pembe mai komi bien, c'est-à-dire mbisi esukwa miti bien. Donc voilà. Alors wana sikoyo nazotika moto esala makambo nango na mbisi nanga okauka na tili sikoyo ebela lisusu goût ya mbisi ekota bien na sauce et puis mungwa nyonso ekota bien nguba pe ezwa temps ya kolongola solo nango ya mwamba oyo eyokanaka wana. Donc sikoyo na fini yango natiki yango na moto etoka et puis air moko na koya pona kolongola na kolakisa bino. Merci. Tozo continuer fumbwa na biso eza vraiment épice nanga na moni elembi, c'est bon. Donc sikoyo nazotia mafuta tia milite. Nazotia cube nanga natika mibale ndenge nabisaki bino kaka bacube ya mike bazopekisa biso yango mais bon il faut pas exagérer, il faut pas kolia yango à l'excès. Donc voilà, pourquoi na tie cube vraiment mungwa nazwi vraiment une pincée boye na tie après na koyoka après soki mungu ekoki te na kokobakisa mokie kasi faut koevite mpe mungwa mingi parce que c'est pas bon pour la santé, c'est pas bon. Biloko natiaki na kati elembi. Donc voilà, alors wana nakotia olakisaki yango ndenge voilà so bozomona bien te. Alors nakotia mwamba na ngai natia nguba fumbwa pe elengi nango ezala kaka nguba. Quantité ya nguba sikoyo kodépendre kaka toka toza bamama biso nyonso tokota ya cuisine. Quantité ya nguba ekodépendre na ndenge ya biloko na yo depuis de façon tosi tomesana à tel point que okotia nguba boye eza na bato balingaka nguba ezala
makasi eleka mpenza ozomona nguba na nguba, mais bon ça dépend ya mais fumbwa mpe soko mwamba nguba emonani te, soko mwamba emonani te, donc pâte d'arachide soki vraiment emonani te elengi mpe ya fumbwa ezalaka te, elengi ya fumbwa il faut vraiment pâte d'arachide emonani. Wana mpenza nga na tie namoni ke c'est bon. Nani mwamba epanzani nyonso te ete soki ozomona par contre nani nanga oyo ndiri eza mosika ndiri natiaki na likolo trop. Voilà ezala boye. Mwamba nde ebimisa deja ntunga soki otya mwamba ebimisi deja ntunga. Wana pesa mo pembeni pesa ozomona, voilà ozomona déjà nguba ndenge ezo, donc namoni ke mwamba na nga na tie, en tout cas c'est bon. Nalingi nalakisa bino ndenge nini biloko na nga ezobela. Omoni fumbwa na nga ebeli vraiment mbisi natiaki yango oyo bozomona, omona ezomonana epanzani te, yango nalingaka kotia yango na suka, mais natiki quand même moins temps pour ebela, natiki quand même moins temps pour ebela. Alors c'est vrai que mai nabakisi namoni ezalaki ebelaka mwa, donc mpona nguba en tout cas mpona ngai nguba boye ekoki na koexagere te, et puis omoni ke mafuta etondi te likolo te, parce que déjà nguba ndenge eza boye ezalaka très gras. Alors soki tokotondisa lisusu mafuta etotondisi yango, donc baoyo nyonso eza biloko na kofina, nani ezofinana nango sans problème. En tout cas wana ai efinani nango, nini bepisi nyonso natiaki omoni ke efinani bien. Poivron c'est vrai que ezomonana ya rouge oyo ezomonana, mais bon nakonika yango mpe mike epuis ekomonana mpenza te, à part mbisi na yango moko fumbwa. Donc voilà, fumbwa boye kolia yango en tout cas na semoule c'est mieux. Nga namonaka kolia na semoule bien kwanga, mais kolia na loso kwa misusu baliaka nayebi ndeko moko ye aliaka alingane semoule te, même fumbwa boye en tout cas aliaka yango kaka na aliaka yango na loso. Voilà, malobeke wapiko wana na kofina nsima mpasi loboko moko nasimbi telefone nazokoka kofina yango bien te, metala epesi mposa kolia non, epesi mposa kolia. Bamatungulu na nga natiaki yango après c'est vrai, mais ezomonana lisusu te presque, vraiment ebeli quoi, ebeli elembi bien. Donc voilà, wana nazonika na loboko moko etikaka bapoivron, poivron wana mpe nakonika yango ntango nakokitisa nini telefone mpo nazosala yango loboko moko. Donc voilà bandeko, voilà et puis etikali kaka likambo ya koservir yango na mesa, kotia yango na semoule. Donc wana apres nakosala semoule, kotia yango na semoule na eloko akolela yango pembeni, makayabu, Thomson, nyonso kaka mutu na mutu ayebi nini oyo akoki kotia pembeni mpona kolia. Mais déjà mbisi ekoti awa, banutritionniste mosusu balobi soki ozolia poisson lia kaka poisson, kosangisa te poisson na viande de bœuf par exemple, ou bien viande ya volaille. Soki eza poisson ezalaka poisson, soki eza volaille ezalaka volaille, soki mpe eza viande de bœuf ezalaka viande de bœuf, wana banutritionniste. Mais bon
biso tokipaka te osali fumbwa no boye okoki kotia makayabu pembeni donc wana eke bien mpona kati otie déjà mbisa kokauka eza poisson makayabu pembeni eza poisson okotia Thomson oui eza poisson oyo mpe tie na kati poisson eke ndenge moko mais pembeni mpo okoki kotia viande na yo otumbi yango bien to soso otumbaki to okalingaki donc voilà bandeko na nga. Et puis nakolakisa bino tango ekokoma likambo ya mesa. Donc so totali bien en tout et pour tout nake na fumbwa na ngai vraiment pour ebela boye au moins 45 minutes au moins. Donc voilà, et puis parce que eza fumbwa eutaki mboka eza ba fumbwa oto somba ka te ume na congélateur, c'est parce que nga moko bande yaki na tiaka na congélateur ya onde na sukola ki on ba belé et puis na tika ki na no toka le temps elemba mukie et puis na tie ba épice kaka ndenge na lakisa ki bino boko kolanda vidéo eza na mukuse boko kolanda banda na début et puis boko mona bon to sali boya suivre et tika ka likambo yako kocha eloko tokolela ngo pembeni na semoule à toute. Voilà, nafiniki nzungu nanga. Alors bandeko na utaki ndenge tochomona recette ya fumbwa mais toko ekozala pe malamu toyeba nini yango tozolia biloko tozolia eloko nini ezomemela biso na nzoto eza bien mpona santé eza bien mpona santé te. Alors nakolamba fumbwa eloko eza principal place wana ezali nguba batomate banini nyonso wana eza vraiment na baelema nango na kati. Fumbwa yango moko nguba oyo totie na kati neti nga na tie na mbisa kokauka donc na mbisa kokauka ça dépend eloko oyo moko na moko akolambela nango. Alors awa nazotanga fumbwa. Selon les nutritionnistes, le feuillage du fumbwa contient des acides aminés qui sont une source importante de protéines. Leur contenu minéral est également très important comme valeur nutritive. Les feuilles peuvent être utilisées comme médicaments contre le surpoids, contre l'obésité. Donc, ba nutritionniste balobi fumbwa ezali na acide aminé o ezali source moko ya protéines. Donc fumbwa ezopesa biso protéines kama kasa nde tomona yango wana balobi na biso ke contenu. Donc, contenu minéral nango ezali très important na valeur nutritive. Bakoki pe ko utiliser ngo pona bato yo balingi kokonda bakoki ko utiliser ngo comme pe kisi wana ezali likambo ya fumbwa. Alors balobi na biso que mais la bonne nouvelle, c'est que ce formidable plat, donc le fumbwa, est très bon pour le cœur, principalement parce que l'arachide améliore votre santé. Alors, nakati ya fumbwa tochaka cacahuète, tochaka pâte d'arachide, mwamba, nde tobenga yango. Alors, balobi na biso awake, la pâte d'arachide est d'ailleurs conseillée dans certains pays pour lutter contre la malnutrition et renutrir les populations. Donc, pâte d'arachide eza pe mabete. Hein, ce qu'on exagéré eza mabe, mais eza mabete. Donc, il contient plein de 50% de lipides. C'est vrai, graisse eza makasi kuna, mais les molécules qui constituent la matière grasse, donc lipides, mais tous les lipides ne se valent pas. En détail, la purée de cacahuètes contient des acides gras saturés 20% et des acides gras insaturés 26% contre 2% dans le beurre classique. La majorité des gras insaturés et monosaturés cachés dans le beurre d'arachide se retrouvent aussi dans l'huile d'olive. Les acides gras polyinsaturés protègent l'organisme contre les maladies cardiovasculaires. Ezakitoko non? Vous voyez, donc, nguba wana tanto liakango, balubi ba acide gras o eza na kati o ezali ko protéger motema, ezaka neti huile d'olive to yebi, ndeko na biso asalaki émission sur différentes huiles, hein. Huile d'olive to yebi ke huile d'olive eza très important, ezali vraiment conseillé pour na ba acide gras essentiel. Oyo ezali ko contenir na kati ya huile d'olive, donc eza vraiment bien pardon na ina loba eza bien ya on ina loba. Alors balobi na biso sur le beurre de cacahuète contient également une importante teneur en fibres.
Donc fibre wana yango to mona kango pe na ba céréales et tout ça, et puis balobi na biso ezali pe na un antioxydant permettant de lutter contre les maladies cardiovasculaires. La pâte d'arachide regorge d'oméga 9 et d'oméga 6, mais affiche un très faible taux d'oméga 3. Wana eza biloko tozwaka wana ba poisson. Donc ozwi fumbwa yango moko eza na ba protéines, ozwi fumbwa yango moko eza na ba acides aminés, yango wana bato balambaka fumbwa asopi mai, franchement boliaka eloko te au fait naloba na nga boye. Fumbwa sukola na yo yango vraiment bien ndenge nalobaki yango na début. Sukola na yo yango vraiment bien, sukola fumbwa na yo na mai ya malili na mai ya moto, sukola na yo yango bien, sukola bien. Mais soko deja otiango na nzungu kosopa su mai te, parce que so sukola ki yango kosopa su mai te, surtout neti na mboka na biso vraiment ba fumbu eza nango vraiment frais, ozo mona ba kateli penza makasa nanu ya frais, makasa penzo ekauka te, et puis oke na ona ndaku wana kutu esukwa makanango juste kolongola peut-être moi ba nzete wana et tout. Et au sukoli yango, je pense que une deux fois hein, pour na ba fumbwa wana biso ato sukola yango mingi parce que eza fumbwa et vanda quand même na congélateur. Et vanda na congélateur c'est que bon et utaki pe mosika to mona un peu place ba kata kité, et puis il faut to longola ba salité bien, et puis il faut to sukola yango bien parce que bon et umela ki mokie na congélateur. Mais soki te tant to ba tokisaka ba boaki mai tala bo perdaka ba oméga 9 na 6 o eza très important pour na organisme. Eza nguba ya solo soko zoli yango mingi eza pe na eza na graisse mingi, mais balobi na biso ke purée na ngo ndenge to lia kango mwamba nguba ndenge to benga yango eza na ba acides gras saturé na insaturé, en tout cas ezoko sunga biso penza pona organisme. Ba comparango même na ba acide gras o eza na kati nango na o ezali na huile d'olive. Donc wana ezali très important. Bazolo bela kutu likamba potassium aussi. Balobi c'est un aliment riche en potassium puisqu'il contient 673 mg pour une portion de 100 grammes. Donc eza na potassium mingi. Toyebi ke potassium eza biloko nyonso nzamba tia na nzoto na biso tozana ba sodium ba potassium nyonso na nyonso eza na importance nango. Soko moko ezangi en tout cas munganga kokomela yo omelaka ya komela na ba kisi na ba vitamine ba magnesium toyebi hein po epesaka pe makasi na nzoto lokola pe fer. Alors soko siko toke na poisson fumé. Na poisson fumé balobi na biso poisson fumé ezali vraiment bien pour nani parce eza na ba oméga 3. Omoni na nguba eza na oméga 9 na 6, mais na poisson fumé eza na ba oméga 3. Donc du coup mélange wana so to sali yango tant tozui fumbwa tokamati nguba na biso totie tozui mbisi na biso mingi hein, totiaka yango poisson fumé mingi bamsu balambaka yango na sina yokanga na lamba yango bongo te na mabuma ngombe pe eza na oyo yango oyo eza na kati kuna wana tokolobela yango prochainement. Mais pona lelo en tout cas ngai ba biloko principal pona fumbwa nanga ezali nde fumbwa yango moko mwamba nguba pâte d'arachide onatie, et puis poisson fumé on a tiaki na kati, on a sukola ki bien. Donc nyonso wana il s'est complété, c'est-à-dire que na lèvement biloko o e contribuer na santé nanga. Na le biloko e contribuer na santé nangai. Donc voilà bandeko, yo muto nga kolia fumbwa te olobia non fumbwa ah banguba wana na lingaka te kolia kango tout le temps te quand même parce que eza quand même gras pour nguba, mais sepelisa munoko na yo, sepelisa estoma na yo, eza kitoko en tout cas déjà eza kitoko na munoko kolia yango na kwanga na semoule hein, biso pe kuna soko mutu alingane ba fufu ya manioc, alambine fufu ya manioc na ye franchement akolia yango très bien. Ça dépend eloko oyo kolia nango pe pembeni ndenge yo moko lingi, mais repas yango moko déjà constitué vraiment repas. Biso mingi tonga toujours ko tie eloko moko pembeni, poisson to viande de bœuf to ba volaille hein, neti ba poulet hein, cuisse de poulet to nini wana eza biso nde to mesana kolia nango, mais eloko pe eza na
élément nango eza kopesa biso na kati ya organisme. Voilà bandeko nanga un plus na ngai kobakisa po toyeba quand même toyeba vraiment biloko tozolia nini tozolia toliaka mpona plaisir te mais toyeba nini tozolia. Tosali boye bandeko nzambe na lola abomba moko na moko tango nzambe akopesa biso opportunité tokozanga te kosala émission mosusu na bolingo ya nzambe. Au revoir.